Président même message lobby, nous devons maintenant commencer à féliciter, même le langage de la presse, de la il faut changer en verbe à cela, il faut encourager, féliciter par rapport à l'action que nous avons menée carte à terrain. Eh? bamarsh oyo ezala autorizé enga andamonana ngamo nga elengi te marsh oyo ezalaka elenge ezalaka marsh oyo bapekisi bino bo marche nde bokosentir jour wana mobilisatio ya kosakana te omona bato bakoya de partout pourke balakisa bapolisie wana ke nous sommes une force na nabino mingi, de partout. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. à travers ba media nabino, obo kolanda tout moment où nous avons l'occasion de vous présenter nos émissions, kolanda à travers votre chaîne BEM, Original TV et puis. Na Actu Congo TV. Alors, nous vous demandons seulement de vous abonner massivement. C'est une façon de nous soutenir. Et aussi, faire abonner les proches, vos proches. Il faut faire abonner vos proches, faire abonner le membre de vos familles. Et ça, une façon de nous soutenir. Biso Bandekonabino. Alors, cette émission est spéciale parce qu'elle a fusion a des médias. Bonheur, déto Sangani, pour que tu réaliser émission Bonheur, il mon dans la réalisation. Coup de chapeau, matériel à ma casti. Alors, sans plus tarder, on va directement aborder bas sujet de l'autobongi, si tu Les l'élo. Tokolo Bela, Makambo Itali, beaucoup d'états, de salam à niveau Afrique centrale. Tokolo Bela, Makambo Itali. Démolition, il y a entre autres, le pan où il y a Joseph Kabila dans la Gombe, italie massacre et salami na niveau de Goma, na la délégation de la kitakuna dans la délégation de On va vous montrer, on va vous, euh, vous donner notre point de vue. Naba révélation, Naba information, bisotoza nango. Et vous allez comprendre que vraiment, Tisekedi a un grand problème. Si je vous dis dit a un grand problème, ce n'est pas parce que euh, c'est lui qui est le commanditeur Yama c'est Mais vous allez comprendre à quel niveau je vais me situer pour dire qu'il a un problème. Et un problème sérieux. alors pour commencer on va parler d'abord de la situation ya makambo etali ba coup détat ça fait un bon moment oyo bafrançais baza na kati ya mbara pourqui parceque bayaki ko réélir macron na tête ya mboka na bango e male chance eza lisusu ke même macron wana nde aza kosimba sikoyo manda ya présidence ya union européenne alors badesizio ebele oyo ezozwama na niveau ya union européenne eza influencé par lui macron oyo déjà boyebi ke aza na politike moko ya bamacron ce bango moko nde babengaka ye incamp donc c'et ce kui explikue ke bozomona badesizion ya union européenne ezozalaka toujours na toushe moko boye ya bafrançais na kati alorske union européenne eza ko réunir banatio ebele ooyo kotu france aza moke mei pourkui parcke macron ela alors tomoni coup d état esalami na burkina faso tomoni coupdétat esalami na niger tomoni coup détat esalami na gabon tomoni ya bamali nyonso wana ezolobela bato eloko te bato bazoloba no eza sentiman moko anti français ce nest pas sentiman ya anti français mais eza sentima ya ke batoe une nouvelle génératio ya bapoliticien oubien une nouvelle génératio ya bato oyo bakomprendre ndenge mboki ezotambola bamemi révolutio balingi makambo oyo echange parceke bolukaká bónyata bo euh, homme noir depuis très longtemps. Alors que l'homme noir s'est développé. L'homme noir d'aujourd'hui n'est plus celui où vous avez connu une euh, époque où vous avez marché sur nos ancêtres, sur nos grands-pères et consorts. L'homme noir d'aujourd'hui n'est plus le même. L'homme a évolué. mle dit euh, mogrand frèreisraël mtombo l'homme est appelé a évoluer et na évolution ya l'homme baformation ba expérience ya ba événement ya makambo oyo nyonso esalami na ba nation na biso la plupart oyo tozala colonise na ba français ba belge na ba américain consor tozo comprendre e ces gensl bakoperaka na biso te me banyataka ba nde biso bazoyela bino aide bazobenga yango aide mai na nsima ya aide wana bango bazobeneficier plus parcki bayebikae soki bomeki kotɛlema tokoeide bino lisusu te alorsque en réalité bango bazozwa ba richese na biso oyo eleki ba-eide na bango wana na valer komaca pese comprendre 1 pays comme la rdc akende kodefa mbongo lokola d milliad akende kosɛnga eide ya 2 milliad ya 1 milliad eye mpe na mboka bato bazosepela 1 milliad eye 1 milliard eyei e alors ke un individu azoyiba 500 millio n individu azoyiba 300 milli0 u individu comme matata mponi azo detourne ba 200 milli0 Mais vous applaudissez quand Mbongo Zouta Libanda, Tiseke Daouti Ayelibiso 1 milliard, Batia Mona Maramba enseignement, Mbongo Zouti Libanda Baena 2 milliards, Batia Mona Maramba armée. Mais nous avons l'argent. Et c'est un cas à coup de pouce. Et c'est un cas qui, Ba autorité en Boka, basse réveiller, basse réveiller conscience et zonga. Nde baprésident ebele to baleadere ebele na niveau ya afrique centrale bacomprendre politique wana cisekedi amemi révolution wana cisekedi na ba renion e beaucoup de gens bazo comprendre te ke na ba réunion ebele ya union africaine cisekedi a beaucoup plus parlé de l'indépendance de l'homme africain de nos pays africain cisekedi a beaucoup parlé de ça e badirigeant ebele bakomaki reveiller ozomona macron azosala debât ná président président ya nini ya centre afrique azo replike ye boye ayei pa tisekedi tisekedi azobɛte baplan en face mis tou cela ne suffit pas bakoup détat oyo ezosalama bien sûr kue ezozalaka na profit ya e sentimen ya e indépendance to ya kotrouver liberté na bapays euh, colonisater mais seulement ceque moi je trouve mal na bacoup détat oyo parceqe eza armé nde azozwa pouvoir vous le savez très bien ke soda atikaka eloko noki te soda soko azwi ata mwasi na ye bakabwanina mwasi na ye yo oye kolinga mwasi oyo akabwaninaye oza na problème x na yeoe ye kolingoza na problème sda atikaka elokooe Nous devons pas oublier cet aspect et nous ne pouvons pas souhaiter ya que na ba pays na biso y afrique ekoma toujours ba gouvernement chapoté par le militaire quelque part tozotia continua na biso en danger parce que ba militaire ba réfléchisaka ndenge moko na ba diplomate te ba militaire batiaka loi de la force parce que dans l'armée ealaka La force de la loi, c'est la loi de la force. Alors que, les bah, bah, politiciens, ils bah, comprennent beaucoup plus la force de la loi, la force des principes, la force de la diplomatie. Mais armée, ce n'est pas la diplomatie. Bango, est la démonstration de force. Alors, il y en aura un moment où. mboka boye akozala na confli na mboka boye lokula kuna aza président aza motu armé aza général oyo kotoyo pe aza général directement kobandazalab bafrontement ba je vous assur soki lelo ata na rdc président de la républikue ya rdc akómi e aloe généal totie na rwanda éal je vous assure kue tokosala inanee te san ke guerre ekota tokobunda na bango parceke a tout momen bakobanda kofanda báfaire respecter bacontrat ba respecte, acord ba ba na bango eke mosusu arespecte te tendance ekozala ya ko applikuer loi de la force parceke tu sais tchisekedi ajoe na patience na ye ajoe na diplomatie po na kodébuloner système ya kagame esebureau baza na nsima na ye vouslesavez très bien oyo bazosoutenir ye mais soki ezalaki un militaire na tête ya nation elingaki ezala guerre alors cest quelque chose que moi je trouve ya mabe na bapays nyonso oyo banini bacups détat azosalama na niveau ya afrie E bmiredebpovr ba ba baoyo balobaki bazwi pouvoir comme le mensieur ya mali tii lelo ata solo ya electio eza te sok ozwi ya niger tii sikoyo babɛti lisolo ya elektio te balobaki bayei kosala ba reforme tii sikoyo babeti na lisolo ya reforme te ya bourkina faso tii sikoyo babɛti lisolo ya reforme te y ba election te parske bakozala wana e ndenge bakozala wana bako jure na pouvoir wana aussi longtemps que euh bango ba rosalawana ba lobaka nanu makambe fandite bozelana to bongisa côté to bongisa bo to bongisa boy mais seulement ce qui est ça n'avantage à peuple peuple ça qu'on se retrouver c'est bon parce que ngai na défendre toujours les côtés à population les côtés à peuple moi je défends jamais ce ce qui dit comme un individu comme ça soqui ba principe na ye ou bienso qui politique na ye ezo zala au détruement ya bavantage ou bien, bien intérêt ya population moi je ne peux pas là où il faut dire non nous allons dire non nousavonsje euh, vais encore évoqué la situation ya gabonle présidentongocoup détataaie'égardqi à cest u mensier envoyé par le français le président oyo akómi wana le générale là c'est un mensieur oyo bafrançais nde bapistone ye mpo arécupérer pouvoir ya bongo parcqe babandaki kobanga yake ezala générale mosusu nde asusite rebelio mpo bárenverse alibongo parce que, Ali que jusqelà le mensier kiela le général kiela aza toujours en contact permanent na nini nini gouvernement ya france la preuve ane ke hier auti ko recevoir ambassader ya france ayambi ye bazoseka bazosolola alorske sentime ya peuple wana ezalaki eke bálongwa na boumbu ya bafrançais blonwabomuybaanaisma france lokola azalaka na g wana il est tellement trop malin louis macron avec ses, ses acolite baza tellemen malin ke bango moko bakɔti sikoyo na kati ya g wana na kati ya frike a bobandi baja bacup d état bózela sikoyo tozolakisa bino biso moko tozomemela bino bato oyo bandosaya bacup détat bamemi le mensier le général la bamemi ye na tete ya républi lobi baromemayacameroun lobi kune ozala ya côte d'voire parce que jusque là le président ya cameroun dsa le plus vieux na monde ya ba président il ya plus de 50 ans au pouvoir non c'est plus de 40 ans au pouvoir e lazo luka election mosueaa oba elireelection nabanaa 2024 2045 soki bagarder toujours le mensieur en place makisale wana akobima lisusu président e il va aller jusqu'à 50 ans de pouvoir auti kofeter 4qelquew bane na ye na nini na pouvoir entant ue président même si en terme ya économie cameroun aza quand même placé na niveau ya bien mais seulement pouroi upourqoi peuple bazobayei parce que il est instrument bazosakana na ye avec pas bafrançais sentimet ya anti français wana ezoutana nini ezouta na ba imposition oyo france azofaire subir na population vous alez vous étonner hier nous avons insulté edela l'ancien euh, porte-parole du gouvernement à l'époque de Kabila. Nous l'avons critiqué, nous l'avons collé tout, tout, tout le nom possible pendant coup parce que to baner mon kabila. Mais ba sanction ba pesa kamende à l'époque, c'est parce que mende n'a pas déclaration n'a que nous sommes un état souverain et donc aucun cousoaba ordre pas à n'importe qui. À l'époque nous on était à l'opposition. On chantait euh, communauté internationale, beaucoup tamakamboyo, Union européenne et tout et tout. Là de quand il passe à la télé dans les médias il dit nous ne pouvons pas recevoir les ordres de qui que ce soit. Nous sommes un état souverain. Nous devons assumer et biso mende, basantionneye akokende lisusu europe te akokende lisus amérie te alorsque cetempslà na sde wana ezalaki kue bazobundisa système ya bafrançais sstème ya aaméricain système ya baoccidentaux bazobundisa yango pour que bá etufe mais seulement basala nini basanctionna ye mais aujourd'hui on comprend que système ya bato wana ndenge ezalaka Bazo continue na yango. Pour ne pas tarder dans ce sujet on va parler sur Makambuya. Yabande on a besoin de massacrer na est. En tout cas, c'est c'est vraiment pitié. Hein? C'est vraiment pitié. J'ai parlé d'ailleurs de Paul Bia au lieu de, de Makissal. Je m'excuse. Macambuya, li Macambuya salamina na Goma, bande aaboasi alobango toujours soki eza ndeko na yo te nde babomi ozomonayango lokola descin animé oomona yngo lokolafilme mo otie na tv otala mais s'il s'agit de ton frère s'il s'agit de cin membre de ta famille nde bamassacré babomi bongo okozala même pas na courage ya kocomenter une publication na facebook mais parceqe c'est quelqu'un que tu ne connais pas comme ça On a, on a tendance de banaliser la mort de, de nos citoyens. On a tendance de banaliser la mort de nos citoyens. Et ça on a et et salami tragédie, On est en train de chercher comment trouver la lumière et directement il y a cette situation qui s'éclate encore. bandeko basoda wana nakobenga bango nanu bandeko te basoda wana oyo bakei koboma on parle de 4qe mort mai alorske ngai na basourse na ngai naza koaprendre ce plus de 60 personne oyo bakufi surplace plde 77 blesse oyo baza na kati ya ahopitaux ebele baza kuna bazokufa ma bazokonte bango te ke bakufi na masase parceke bake kokufa yan hpital l'état d'être responsable e puis il faut communication ezala claire et net je ne sais pas pourquoi ndeko piter ndeko bemba bake kose précipite ya kocomuniquer na goma sans que bainvestigation esala manano na ndenge esengeli je n sais pas pourquoi baseprecipite ya kocomunique Et vous le voyez en train de communiquer à sa lèse Ndeko Kazadi. Bazo souffler n'a Bazo soufflé Il pas ya il l'excellence, il y a humains. Bazo soufflé maloba. Ça c'est une honte pour le gouvernement de Tissékédi. Et ça honte parce que E, sitwation wana ekozala kole na bila ya tsisekedi bomata bokita bato wana bakufi bakozala kole na bilan ya tsisekedi e ndenge baza kole na bila ya tsisekedi e na ntemps oyo dalere ya, ya baelectio oyo a 3 4 mi ya baelectio sava jue bandeko wana ya goma ivont dire kui tsisekedi oy aya bomeli biso bandeko na biso aya bomeli nga baleki na ngai ngai naeye kelke part nazomona so ekozala komplo mai soki eza komplo parcke basoda wana baezekitana na bango kaka baordre babomi bato wana te mpo babandaki kokende kosala manifestatio na kamp ya monisco bakómaki ata na nzela te jevais vous expliker bandeko wana bakómi ata na nzela te eke bazokende koarshe babomeli bango na kati ya eglise ya bawaza lendo bisika basanganaki baseregroupaki mpo básala ba plan na bango ya e ndenge bake etika memo na bango na monisco mei basoda basepermetre koya place wana balongwe nanakan na bango na 3 here basediriger vers eglise ya bawazalendo wana ba4 here yebisa ngai 4 hre

vraiment masasi wana bokuki ebeta yango na bunagana te bokuki ekobeta yango na bunagana te bozobeta bandekooy bazo marshe mpo na baintere ya mboka bamonike bandekoo ya monisko bazosunga kongo te bino moko nanu basoda oyo bosali ae wana boza bato parceke ordre epesami ifou bosala mai ordre oyo eza maldone

En tout cas, bon, le kinna bah, M 23 trois ou bah bah bon, ma ravendeur qu'on a Et jusque là, basotang biso arrestation. Il y a ceux so qui y a deux personnes, ceux qui colonel, nan nan il y a ni, ni. Mais vraiment, il faut qu'on commence basota ou on a niens ça. Groupe ou on a niens ça. Basaki chargé à il faut qu'on commence bangou d'abord niens ça. Qu'on identifie bangou. nani abomi nani na bachargeur na ye masasi ezaki yakokoka te mais no vraiment nous devons faire changer les hose nous devons faire changer les chose bokozwa te botindi bataillo mobimba armé jusqu'oda mpo na kobunda na bacivil oyo baza ata na mbeli te et vous exécutez un bon nombre de citoyens. Bozou zabango bozou bwaka na ba na mutuka boye ko nettoyer ville, boye ko nettoyer parce que boye bik ya daba bomi. Bozou zabango bozou bwaka na kata mutuka, bozou bwaka po bokende ko ko go salaba force communale na bino ndebosalaka. En tout cas, c'est regrettable oh, au bossali, c'est vraiment regrettable et nous ne pouvons pas permettre à boye salaama alors que le pays est en train de décoller, alors que les choses ezozalaka changer enous a pression malgré la justice de notre pays eza toujors na kati ya buzoba bamagistrat ya ba aventurier oyo bazosunga tisekedi te bamagistrat ya bescro ba aventurier bazozwa mbongo bazo corrompre bango facilement situation il y en a, il y a chérubins. Ah, tilelo l'es l'eau, l'immédiat. Bah, magistrat. Bah, je Katumbi est où Pourquoi il ne parle plus Katumbi est où Pourquoi Zolo bate? Katumbi, je vous demande, Katumbi, pourquoi je l'ai pourquoi Ma camoufée est changée. En tout cas, je vous dis... Magambou, il faut échanger. On ne peut pas continuer avec cette allière namboka On ne peut pas continuer comme ça. Vous n'êtes pas le président parce que erbazota eh, là bobomi batu. Banani babomi basoda ya chisekeji, garde républicaine. Bobomi bas citoyens congolais. allez Charles Juan Nzue na mutwana Je me demande, et ça plan ya ba ini au chisekeji obazana kata armée, ne va créer situation wana mpo na ko discrédibiliser ye oubien eza kaka général moko azalaki wana alobi no nasala eloko mponafaire plaisir na mokonzi ya mboka aleba faire exécuter ordre wana mabe mais pourkuoi no no vraiment c'es regretable c'est audelà de mo que je dois placer vraiment en toucas bosunga t tsisekedi aza na badefat na ye aza parfait te mai dumoins aza na baprojet malamu mpo na kongo bosugae ust na bioaasa botoibongo yaba o acee bot tisekedi so so a canabino, a chana, na mbara de shoi oyeba te azwa bino nyonso akanga bino atia na avio akende abwaka bino na océa na, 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 na fleuvre bokufa kaka abandela e ba magistrat ya sika okoma parcqe bozosunga mboka te même bible ezoloba justice nde elevaka natio parceke na bamboka oyo ya bapaya place justice ezali nde place euh, mboka etambolaka et tu ne peux pas oser aux états-unis oyei obandi kodefier euh, gouvernemet oubien oyei obandi kodefier Un policier ou bien un magistrat au lieu de défier Je vous dis aux un problème sérieux. On ne joue pas avec la justice. La a toujours démocratie. En fait, la force de la démocratie, c'est quoi La force. Il y a démocratie et ça, loi. Parce que bazoprésente yo démocratie bazopresente bazo yo liberté yo ozomonake so bapresenti yo liberté alorske na kati ya liberté na yo batieli yo baloi bayebisi yo bon toza na pays moko démocratique oza na liberté dexpression ma bayebisiyo soki ofingi bakangi yo soki osali boye ba bakangi yo, so ba yo. mai pourkui soki eza liberté batie bali badépité ba oyo baza naparleme na, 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 na bakoki kovote balui te oyo ekosala ke soki euh, baloi ba oyo ekoki kopesa bacoup plus de pouvoir na, na la polise oubien na arme na biso pourke soki bakangi motu na mbeba wana pinitio bakopesa ye esalaki proshaineme bandela yango te epui bato oyo bakozala ba pembeni na ye ntango bakoaprendreke bapinir ye na ndenge moko boye d ba, bameka kopose même act wana te mais je vousdi que quandmeme le gouvernemen kiye en place bazosala baeffort mpona kostabilize makambo abato ba, ya peshe ezoya bato bakolia ce se, seque nous encourageons justice ya mbwalala wana mpenza justice eza ya mbwalala bamagistrat ya baaventurier batanga bien te bescrow ba, bato anzala bazokoobango naba0d ba20dba0d bábimisaka bato na bapriso na bamafia bino mpenza boza bato nor boye bakangi bino batye bino kekepar babɛti bino nyonso tu bamasase bazwi bao ya sikaka te ngai nazalaka na confiance ya justice yamboka na nga te na confiance nango te baaventurier boz mpenza baventurier bamagistrat bae

d'après tout ilest le président de la république akoki pe kosala grâce présidentielle na moto oyoalingi eza bapouvoir na ye ipeu faire grâcelok petit die moo boye dn même nzambe asalaka grâce na moto oyo ye alingi président de la république pe asalaka grâce présidentielle na moto oyo ye alingi aaccordeye grâce présidentielle en tout cas bozala calme makambo o change e e toza ba na baélektio bovote baprdpresid yaika ben oyo azali ekodepende na bino i sut bandeko nanga bovote deputé oyobovoe baput oyo o tbazdpya oyo onso azal dpté ovoe eteay oki aa tobandi mpage électorl oyo nyonso azalá dpté kovote ye te vote depite ya sika toza bamongamba na bango te tóvotaka kaka bango basali eloko te bavote balwa ya malonga te soki olingi o vote depite oyo azalá tuna ye lw nini yo okɔtisá na ansemble pendan 5 ans okɔtisi lw nini opropoze lw nini baadopte yango soki baadopte yango te avanti oye soki ayo baadopte yango tokoverifie tozalisu komoliyakalana tey toyebakaconstituto te oyansituotokoverifie depite nazobandela depite nyonso tou azalá depité na so baguvernema eleaala na ba reime elekakala bovote ye te bovote ye te nalobi bovote depite ya sika motuoyo nnáata ndekoelser bovote ye te oyo oh, nyonso tu azalá depité papa naioir bovote ye te bóvotey bato asika parcke ces gensla baporte eloko te na nini na, na, na gouverneme na manda tis ba, ba ya tisekedi oyo bafaire passe baloi moro banale inutile makambo oyo ezalaki mpona bainteret ya mboka bavote yango te bavote boacoup plus baloi oyo eza kosecirize baintéret na bango ná baintéret ya bapoliticien mais baintére ya peuple bavote baloite alor bóvute bango te bókɔta classe politikue ya sika oyo bakoyokela yo bakoyokela ngai oyo bakozala na fasilité olobi ni likambo ayoki entuka mpo na lelo tosuki wana bosabone nzambe abatela biso bosabone amassvm Allez bye bye bye. Président Ou Ti même un même message m'encore lobby nous devons maintenant commencer à féliciter même langage ya ba la toi presse ba toi média il faut changer en verbe. ba il, il faut encourager il faut féliciter bango par rapport à l'action que vous menez mener na à terrain. Eh? bamarsh oyo ezala autorisé nga andamonana nga oa elengi te marsh oyo ezalaka elenge ezalaka marsh oyo bapekisi bino bo marshe nde bokosentir jour wana mobilisatio ya kosakana te omona batbakoya de partout pourkue balakisa bapolisier wana ke nous sommes une force